Ngamo na yoke la kanga. D'abord ngano na zaka na ranki nanga. Ngamo na linga kanga te po ngamo ka changa na retard. Oui, nga changa na retard. Oui, ngana nga to zaka place mo ponza mbasala biso meto linga na kate. Maza bana batala. Makamsi na wabi sasa na biso kwa opike kisa. Est-ce que ngana silikela kanga? Yo kanga mobala linga ba manquer ke belé tata sana mbongo te. Tianda kwa petit. Vraiment si akota ba nyongo sa mobala yeba. Sa mobala sa mabongo makasa ko kofunda te. Kata ngona ba mbonga wenzo ko so triaka. Yo bishema te. Na peso 7000 fana kutakara. O bana bakosa inzunga fufuto la zeka atia pa. Donc kati mbongo futi nyongo. Ngani ngaba bongo. Donc ya asepelisa mwasi ka tanga chake litoi. Banda mwasi ko mana ndako babimaka te. Ti bona ne ka bomela masanga pa mako kona kwa futa. Ata mbwana senga bafungola ke na butu papa. Mwasi ko malokola makoko ngarien. Mwasi faut ça na temps. Salela ko sa mama bana melata lokwa ba sali banda po mission ngebeba te. Ngata no ya bona kuto de ya so betaki robo wana. Ko samba roba chere za mingi na sengotel. Ba roba tombola ba 500 francs. Ouais boya ka faire ndeza kana ba avantage. Ouais pire ba poser belo ko. Ouais pire lokwa ba fulfula masanga. Matiara dose lokwa fulful. Kota la bana taba cité là ça bango fa ouais teti pesa ifalium. Nengina yana kuta piste netre. Yo kanga bien. Mboka na biso mon frère na yebisa yo na mawa. Na moni ba biloko selemi ata lokola zo. Na zo bango clair. Nga na tambo na mboka bapaya zo. Na moni tous les nyama na zo wana me mbongo na futi le qui même pas $5. C'est $3. Mais a on a payé na biso moko zo Afrique eza sika kutu. Est-ce que le lokola zo nga na ko luka zo. Kelega na zamba na bino simanda ku vanda 3 minutes ko mona nyoka le ale keza déjà ndambo zo. Mais kelega na maya njili vanda ton fleuve comment on appelle to vanda ti on appelle ngando ye wana est-ce que ça sauté mais awa na Congo na RDC zo ya kisasa kendo kota zo et à ce qui $50 zo na petit peuple bazangi misala ba souffrir salaire ça ba $80 90 botia zo $50 est-ce que botia li banane ba étranger ba na mboka to banane ba jengi so zo funga na kisasa tout na prix $40 $35 si ko biloko nyoso be kendo sala eza pona bana mboka to étranger comment so iboleki na tefe bokosa bana mboka c'est comme une place ako bobenga bana mboka batalbe comme des étranger si ko tina bana mboka eza wapi tala to vivre awa na kiyendi ndimanga na lo bangwa taki congolais ba konzina biso ba mitema mabe koleka satana makamsu fotalaka na biso vérité RDC eloko so bo mabiso esa boy danda ba mabo kilo mwana bina zana semité awalete loka ba seli libala oleki soso melima sanga na tongo fakendo vandela mwana congé ona ego tike na libala est-ce que ça wale bana ebele babotami ya manka po kota bize zate po mabo kilo fanda kana ndaku mingi mobali ngapesa mwasi bis na kota na ozali boka na tuta pilipili kota bize erupe foje ali bien soka tikie asali mien on comprend so otuna problème ya koboya ye wana o baboya nezanini biso to ebika version que moi ça cause infidélité mais infidélité yeli wa tantôt pe yeli mobali ndenga zakana ebande na mwasi eza subongote tant balingana ka bando ke voyage ti mwanda tout le mobala comme suka na kasangul mais moi ça na posa ba comme tambanza ngungu tout wana eza ba risque moteur se refroidir vitesse bandole mais mninga za posa ba ke voyage ya musika alors faut yeba nazo bande makama mikewana ona lobiso yo kinga yango pe moko makambe bomaka mabala yango faut bala talaka kilométrage comment mobala 60 ans que le linga mwana ya 22 ans comment yo pe mobala ya bona te linga o bozane ya chimoka po yo yebi ndimanga mobali mususu neti tala makamna lo bebele ona lo ba yo kanga umoni mwasi zela na les solo kana lo pirio ko transfert mwasi te kwa nyongo na quartier a deux fois le capina bibamba a deux fois papa nan yana mwasi msoka l'équipe lo kwa ndebo mena sima mama kokona ko futa kaka bakali banga munga foje tala anga ye yo moninga na kenda futa la pembe na libongo pona kenda libongo makolo bimbe za bien na nga pepe na boulangerie pour mapa futi to un avantage ba betelanga maboko na tata lokum zoba na vie azate
Et là, vous pesi matin na biyoka yoka, vous comme un souci, comme si nzamba sala bino nyongo. Nga nasina ya mukili. Nasina mone na moni. Na kufa te mafu. So ina nzamba zo lokum. So na robonga italien. Le roi to zatika na salo na osala. Na defsana ninga pa kanga kilo so ntelanga. Batukutu babotanga na zelo ngina bango nyoso baloba na yoka teka yo. Osaka nanga. Apeso schéma. Na oyebi so ba vérité ndimanga ndeko nanga. Tala. Na développer chez Moussissa. Oh, na bombi po. Tala. Comment ni paye? Mukili fo yeba ke. Premier conflit ezaka pembeni te. Yo moko za premier conflit. Yo na yo bozami balé na kati yo bozo défendre yo. Yo moko za la kolo yo mais yo moko yebi yo te. Oui. Est-ce que bien go? Netinga, ngamoko kolo ngame na yeba ngate menazaka nanga. Potina zokola na lesa ngame tina kola kana ebité. Elongi nanga pia ko nuna na ko sala jeune na ebité na yeba kana ba photo 2001 na 2021. Mende na zokende tina nuna ngamoko kolo ngaba bombela ngande na zokola. C'est fait na zaka ngate na mopa na kati ngaba defisa nganga. Muriel Baton bi Ballon d'Or, merci pour cette chaîne. Donc Bat Télévision, on a s'abonner déjà dès que nous cette émission. Donc on a s'abonner déjà donc Banguna Bat TV. Bim. Oh bazo kanga image ça la mabe. Panzana. Fongwa. Bat TV puissance. Bienvenue dans votre émission Excellence Plus, présentée par votre humble serviteur Eric Imouka. Aujourd'hui, je reçois pour vous Pasteur John. Pasteur John, to solane mambo belé biso nabino to ebi biso moko biso nyonso ebi ndenge alobaka ba conseil apesaka. To solane mambo belé politique, social, tout na oyo bino bozana bandako makambo yo tungisa bino bokozwa solution lelo na nzela ya Pasteur John. Na nibolo belanga amen bisika bozali. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Pasteur John, santé ndenge. Te kuna 5-6. Dieu bon. Moni, nebisa batu makamba mona ngo pété. Swana na makamu nyonso me yona santé boyokana. Pour que yo sonité quelque soit échec. Même si on comprend. Ndeko na fungolo vérité beba na makamu nyonso tika santé za no contact. Pourquoi? Condition to na paye yo, so to comme lelo grâce à santé. Pour santé na ngaba to mona kana bimaka to na pesi mbot mais modèle na kota kana la ndenge na liaka muta éviter. Comment imagine toi mutu neti ngana na makaro compagnie te mena ko maratongo pe na so vivre na so mona batu pe ba mona nga par la grâce. Et bela ba benga matwa betre batrisola pasi po nde boye po bosunga rien. Qui ça sango pe bato ba zo même na ba famille so ko beti tour otala ye komona ka moni yo roba kende ko ngana mona ikala ye na yamba na boboto tanga moni ka yo lokoza ne lokote ya bonga o lokoso aye biloko wane si ça biso faire ça otala ka bandeko. Yango moni soko moni muta komi tongo malgré toi sala katema soko malobi a challenger dépasse ba merci Seigneur pour la santé oumela na zapoto ça vraiment on de base. Ok, famille on de base. D'entrée de jeu to yeba déjà makanisi na pour na Koffi Olomide. Koffi Olomide bandeko ba tap so ba yebi que azwana ki problème na poto ba danseuse ba funda ki e wa viol o asaki bo azongsi boy. Ezai po vi kutuba kanga e ba katele so ki 8 ans ba bandolo ba mabratwa kama azongi kishasa ma ozonga su na poto so e procès monsieur za le 13. Yo analyse non 16 ans. Te analyse ça que na ba chaque fois le kumu na bisengo est débordé to mona lokola mukile komi ya yo. Na lobeli yete batu nyonso ba meka ko zonete ba bonga mukie. Dignité ya mutu ba somba kate ko zanga mbongo me quartier pesi au respect pona kilo ko pesa ki bomoto na valeur. Oza na bomengo me basilisi au valeur na miso baso bika ya alumba na zanga tina wana. Ba otala su mbongo te lo kumu ne se samba pona buso belekimi mingi. Ezana bato belé yo kanga bien. Omoni na solo ba chaque fois boy. Ba procès wana pona mutu ayebana eza bien pour actualité nda solo ka kombo mais eza buzoba po mutu ayebana akoza pena raison mais bako bakseleka ka mabe po koyebana eza ngambo. Premier exemple niveau ko commande ba niveau moderne na bangwana koyebana wana ba kamuso koyela ka bango yende mfatri yaka. Est-ce que oyo azo mitika pananga eza mbeba te présent ba piège musu ba kote le roi nyongo ba tikelo tanzo ka lobby pour ba rembourser yo nango to moni ba sare belé. Combien de filles musu ba genda ko mitika nzoto pa bana mibali na kanai et bela mibali ba sala ba viol pourquoi ba funda bango te ayi ba fundi po bi moto a train koyeba neza synonyme ko déjà koyeba ke keba libosa ba tutambola ne kenge
au moins arrêté muto et bana na tata sa musicien tanga te voyou ce gars ake kokota na pas leader moka yebi nzembo moka te muke tango yebani na bato ba bonga ba komi la nanga bien na basio ba utana ba famille bien o arefaka na bala intellectuel na bala mutanifo nanga okamwa musicien o ya uti na ndako kikuku lokola nga alamika na tonga fungoli fa na école de ba na tonga ya tonga ba ken église na ko orchestre ba solliciter ba juillet au moins na lobby pa yemi nzembo salika succès kutu leader était musicien kaka akomo bimana mwana ya faut à la degré succès n'est comme ça va monter ba bossani que il était atanga te famille pauvre manka succès na e bombi ba faute nyonso siko soko koti na buzoba ya pesa que ba linginga na mitika na batinyo so pona profiter pour zo landanga ozo bombi sa ba nyongwe ko la bomba de tordeme ko peso soni soko sila soni libota na bando tambo na mituna se pona ni ya zo finisa bango to leki ne ba buzoboy tam se salema kala mais procès bimi lelo comment tango salema ka balo bakate ba tele la la mata bongo ba kendo funda po ba ko combat de terrain to pesa na ka banzoto mais na modèle tantôt biso to linga gité ou bien to lié là ye ou bien so na canet to sali ba ignorant maintenant to compagne ndé ngo schéma mais côté na pesi fautité aza représentant mboka ou ma musique na biso kenda liboso Congo se ga bani pe le na makamusu na art po na bango ape muto pese 1000 respect c'est ba juger na moi dignité ça pe na moi transparence c'est ba bon ça dans l'amiable mais ba congolais pe mingi ba au lieu ba soutenir Kofi Olomide même na poto ba combattre ba bango ba appuyer ba kangae ba zo fingae est-ce que lelo ndeko na yo penza oboza la même ça même école même mboka ba ko traiter Kofi ne ba traiter wa bon ko traiter wana to ko lo bango na ba voler moko te poto pe sa faute to raison oyebite ba misusu ba koki ko funda te me ba kutana ba mbe bango pe pa na bango na te so comprendre soit tel ko la ba ona ba si courage ko funda musu pa bi ngai pe ba komisanga tala mwana nga na yambaki musicien bo nanda kwa bimana mwana nga nanga moko nazo bana ba vérité musu mwana tikeleke bana poala la ka sangi pesa ko la tozo ke mawa asalinga ba bêtise tout peut ba revendiquer musu pe ya haine comment mutu kaka to sunga na misu na bisa sangi ne loko te to bomba musique ne yebani et pesi mbongo apile biso haine musu pe tanga sangi ne loko te to ndeko sola bien banda ko mako yema na pesi mbongo pa bwa kanga melanga haine yoka bilo na otanga wana eza na kati na mususu pe ka zuwa ka pamba ndeni yako bo ale tu wana sangana na ndenge yo lokola lingana na musicien o te ngape na koti na radio pona tu wana mon frère na ko sauter ennemi na yo ka pire yo wa yebi ote okeno wa ndo mwana bamkomba vie yango wana biso tu ba congolais to changer mentalité culture ba congolais eza partout qui congolais eza déjà qui ont motema mabe moko avali felo ya être congolais être muta haine wana na biso frère congolais alingi ye moko aza en avance baninga te congolais alingi ceux qui avaient bongi faut luka kwa isango pa kosa akosa ko pesa conseil na simalicho congolais alingi so kozana ye azokosa ko lebelo maloba malamu me makamazo sana sima pepe soka kaka po bouger te comme ça soko kwa ye ke ndobeta tolo ko moni asuki eloko sana ba congolais ndimanga congolais za mutute sito ba libanda pays ba pima be ko leka ba na mboka ngaka tsai Congo soko zawa passe ezande mutama beza mais na libanda ko te bazolia be bazabia me ko muna kitala kende poto ko landa ba manteau ba veste na ba cravate na ba kitambala te ki songela za na poto elekate ya satan mais na sabi lamba malamu yo ko landa ka tantinde zele na sa hiver mutu malamu yo njoka nde très jida ya kala azo peso conseil o mboko tout ça ya moni na boy mutute nzamba sunga bango basi sa jugement ndenga bien o nyosa zo sala musalo ndeko na bango azo sala batambola ne kenge babate la dignité poko yeba na bango ça déjà singa na kingo donc moni faut sala attention o tambola na moi crédibilité bon ba combattant bazo boya musique beta na poto lele komi musique nyonso ko beta basangisi na ba musicien chrétien ba beta eske ezaka ka po ba makambo ekoti makambo ba yembelaki président de la république po ba to basala makambo na ba mususu apa ba comédie ba bazoke ne ko beta kuna ba comédie pe ba bazoke ne poto mais kuna pe na yoki ba biso ba meki ba ozwa problème ba olo ba boye po ba englober makambo nyonso au moins ni problème ezani landanga bien ndeko yo kanga penza pardon mutu tu alingi Congo atake congolais mais bankambu tozo mona na Congo yo soko zana kati ya Congo ormona makamba pasi ya Congo te koma bato libanda bayokela biso mawa na place bango bazabia biso to mabe biso moko bakolo pasi to zana conscience te bango ba libanda bayokela biso pasi bimara libanda Congo kenata ba pays étranger mike ya pembeni kaka ba voisin na biso ormona ke na Congo to vivra na kwata siko bango basakama to zana pays étranger bazo pesa biso crédibilité ko to sa mutu par rapport à yo moko na kati ya pays na yo manka
yakomoni batombokaka mpona koluka kimia kotambala moko mpo biso tozwa esengo mon frère yango moni ngai napiaka bakombata foti te ndeko nazozongela mpe nazoloba okoki kosala feti te ntango bavoisin na bino bakufeli mutu jamais Congo tozawa toyebi te ezala libanda Congo mona nde makambo ezoyoka na Ituri kuna koma Congo na biso bato bakufaka babomaka bango mais soki na Kisasa feti na feti sikoyo soki batiki bango babeta ndeko azokende okota concert aka na poto ana batata mwasi na Ituri or babenge na telefone ke omondi babetaki bombo wana mwana biso moko ya mwana tata mwasi akufaki na kati sikoyo asomba bia kende okota concert pesaka bakongolais mebembe pesaka bakongolais ebembe na matanga bapiaka ni privilège nde koyeba pourquoi ebembe ata bayebi ete na soda soki amoni faka tango sali est-ce que comme président foyeba mbota suki ozokende orevard leka mais na remarqué mpe mikolo lokola pasi ya kongo na ene eleki makasi mikolo su basoda nyonso tala bango bakatela su bibembe esali te nayebi te soki bibembe eleka mingi to babayela bapesa bana mitindo ke bokatala su sali te nde babiloko ya mike nazoyebisa mon frère vi nde tomemela ngo na periode tokende fo mutu na mutu akoma na calcul akocheke ye moko saba te ya ye ndimela nga ndeka tomema na oyo ngai loi ezokende kufa à partir ya kitesse nazomona même na baroulage bazomona pasi malgré tout basengaka mbongo mais ordre koya na bino bato bopusaka mituka bwana prince okomona mutu moko na katikati ya prince atelemisi camion azoswana na mutu soko olandi mpe ye chauffeur moko abima sa auto école abimaka nazaka receveur akomi chauffeur sa mpe permis mosusu alokoti abibamba toki ya nani omona ndimi emboutage esalema azobanga mutu te azoganga comme se eyandro me na prince ya l'état mpe barolage bazoya baloba na ye loka mpe yango badesa bazobanga kutu ye Congo mpo ani tokozwa solution te kosisa makambo ordre ya nazobano baverité ndeko omoni pina chambre air ya Tibelesi soki toboki esilaka mbala moto ebetaka no pa lokola bombe esilaka malembe koma ezalaki na dimension te komi boye yango neso Congo ezokita malembe lokola pina chambre air soki boyebi kotala biso malamu te bosopamai boyeba bokanga danger ezokuya to changer mentalité tozela l'état pesa biso fimbu te ya kotosa biso kwa na classe chaque mutu ayebake te oyo aza moninga nanga congolais comment nakoka ye pasi te nga moko na mipesa raison nde tomonaka oremarke mutu ana kar amoni mutu makolo ora freine aleka mpo mutu makolo na ya mutuka naosongelaka wana nani akoza mpe ana akoza presse ya mutu makolo mpo aza na retard mais bata mitokoma mo mutu makolo mpe ndana mwana moke na classe alongba yo chauffeur abimi ayebi ntina te ya mutu na nzela ntango akotuta bando senga pardon so batumbi epine oyo babomi mutu bato aboyi baza civique mutu makolo mpo pesa ye vala tomoi na bamboka bapaya okotambola bemundela amoni ke mutu mwindu frein leka na mboka na ye amoni yo étranger apesi yo respect pourquoi bayebi civisme ayebi ke mokili eza droit ya mutu awa na Congo topeka importance na bandako par rapport ya mutu epuis oremarke baleta na biso okosala likambo oza na relation bokuta na indien chinois libanais bazwi libanais aza na faute baprotege yo mwana mboka balivre yo kutu bazogangela otala so botouche étranger mboka nini tokozala na bassesse ti wapi naso bano baverité okoremarke omoni mpenza chinois otali modele ya chinois to libanais to indien osentir ke oyo aza kotambusa pilipili to azali moyibi ya basoso na mboka na bango mais akomi awa soda na biso azokengela ye na nsima okende zandu mpo asomba matungulu na shu malamba akutu musuni te to eleki bango talo na yebi te soki ndenge nini mais azotambola mbila na nsima azokengela ye vraiment biloko ya boye mon frère tozoyoka soni na place ya bakolo likambo bayoka soni mais mpona ozongela mpe likambo oyo bia bachinois et tout consort lelo baétranger bakomi soki asali société asali boutique asali magasin il faut ateka na gros mais ya komoteka na détail bato pe congolais petit peuple akendaka kosomba pa na ye bazose retrouve te parce que ya kosomba petit peuple kosomba po ateka na détail ya koteka eloko ezoboma biso awa eya population te population na biso ya Congo bazosibir baconséquence oyo bato na biso moko bacongolais baotraire biso bacongolais tozovivre na babise ya jida ndimanga congolais azovivre kiyendi koma bokoleka na tv bofinga bango bacompétent baparese babolole or congolais azovivre na vie na ye moko tozo reconnaître RDC kana makaro ya kompani oyo etikali ya puya Congo tomoni te ngambonge uti Angola na bandi oteka na poka beko panzanga mais nasala métier ya kotanga te naza na métier ka moko koteka bopekisi nga te kotekela wapi
est-ce que batutu ba intellectuel avant ko sala likambu bo zonga na bo resonner bo checker est-ce que population nyonso tese à 10 millions à 20 millions to 100 millions batu nyonso bazaka ba étudiant ba landanga bien mboka na biso mon frère na yebisa yo na mawa na moni ba biloko eselemi ata lokola zo na solo bango clair nga na tambo na mboka bapaya zo na moni tous les nyama na zo wana me mbongo na futi eleki même pas $5 c'est $3 mais on a payé na biso moko zo Afrique eza sika kutu est-ce que eloko lokola zo nga na ko luka zo kelega na zamba na bino simanda kuvanda 3 minutes komona nyoka ale keza déjà ndambo zo mais kelega na maya njili vanda ton na fleuve komona pelo to fandi ti omona pela ngando ye wana est-ce que ça sauté mais awa na Congo na RDC zo ya kisasa kendo kota zo et à ce qui $50 zo na petit peuple bazangi misala ba souffrir salaire c'est ba $80 90 botia zo $50 est-ce que botia li banane ba étranger ba na mboka to banane ba jenyo so funga na kisasa tout na prix $40 $35 siko biloko nyonso be okendo sala eza pona bana mboka to étranger comment so iboleki na tefe bokosa ka bana mboka c'est comme une place ko benga bana mboka batalbe comme ni étranger siko tina bana mboka za wap tala to vivre awa na kiyendi ndimanga na olo bango ataki congolais ba kontina biso ba mitema mabeko leka satana kala mingi te satan kuta komi ko banga masumu na yo atinda na Congo oya lobaka esa subongote et puis là même oya tinda ndimelanga obi ke souffrance na biso RDC ko kam biloko nyonso na kisasa kende wapo kota bisika G eza lire moko tata $5 batu bayokani po bakenda yango na ba weekend bakenda kotala ba sepela biloko mo efungami na kisasa kendo tala prix entre combien $35 mais bochela ngo banani awo na je bisayo bakoleka na tefe balobeli peuple et comme na place peuple ça na droit ba fente na côté politique te na lingaka ngo te na lobaka ke biso ba congolais to vivre na kwata yango moni ana pesa conseil revendiquer droit yo moko wana kacha Congo mais ça lokolo bima ila Madagascar so yo kinga na transmettre message koboya Congo te kokima Congo te zana kacha Congo mais vivre lokola orphelin ndaka ba orphelin baliaka na Tchan oya pesi 20 30 40 fufa ndako bimi ndaka ba orphelin kolate ezakabila ba bakenda okuta batika kala ou bien na pesa ba schéma pour ça zo landa logique na pays toza okobima mbanga senda mboka nini na bambo baganga su wuute mboka nini na poka bandeke baleka su te nazoko bisayo tellement nzaleleki mingi bandeke maba pumba ezate po mapeke komi pa pasi sakana o mboka ozomona museleta comme nelongi ya gentil tala makambo na je biso so yokinga etali yo mboka nini basoso babota suba na 4 te so sabi ke pasi eza so tse so zema na kabana misato so mtazaka semi mkeba na 13 akiti na 3 koma bano bazalaka na so batindi eloso azome mango mabena bimema mema fa kwa isezate lelo tinda mwana 2 asombela ufufu azome maloko mukola bike libike ezali soke kwa mabebi so tolali njala sakana yo mwana mkazo mafufu de maboko lokwa mesi ya basango babike onde litonde tala ngana mwana moko 2 basimbisi 2 babisomba biswabite na oja kama nyoka mame yenga mwana timbeke na manyoko ndeli bimokotonda mbango oh tala bino bosaka na Congo tala ebisio awa po nuna kwata ndimelanga challenge atembe yango mona biso vérité Congo oyo kanga munoko kanga matoi tambola na miso so za biyoka ko bele stoma po côté to netinga na matana kita na kofinga mananga kaka foti nanga te titubiso ba oyo to ba lauréate to yana ba via manka to kola bi bamba ko ba pina chambre la réserve babiso tala na ko so te moninga na revendiquer droit nga moko na zo indépendance à Lumumba pisalo pays nanga Congo nga mona zo indépendance nanga na bimisaka ngalo kwa na tindi mwana mukeli pa menga na bimisinga na kelukela nganga na bana nga mikolo batonda ka so na mona na mbongo mukena koti maleo na zo na ndako na tindi basala ti na kufa pona bino boyaki nanga to na yaki na bino evite so comprendre na comprendre mais tozaka na mambo ya Congo question suka mais les autres ont un problème moko rentrée scolaire fallait ça là ils ont ça la matière oh gratuité d'enseignement akacho kutute olobi rentrée scolaire nini ndeko yo kanga pardon otumoli bien oyebi difficulté eza na mboko
tala toleka na challenge ma sécurité banda ko zo mona oyo zo mona vambi banda prophète mboka ningi oyo ba papa bazo sala mais baza ba compétent ko bomba bana comme si baza ba chômeur oh ozo mona papa zo sala que nota salaire ba futi papa otali nombre bana kaka et puis nazo tuna makambango ya ndeko comment passe ezalaka na petit peuple bango baka na pas cité et là la classe et c'est le reste le fele na Congo et là la mai ya Congo c'est ko lobate banda mwanda province nini esangi mai c'est ko luka te mais to fouter la mai le quoi mai ça ko luka yo ka facture mai autant et là la courant na Congo barrage inga ya depuis anoni ba pays kuta pamba esima yo tshaba barrage ko le kabiso ndeko na bana makama mike il faut toyeba est-ce que Congo penda au juste ezani est-ce que likamba Congo za satato za mauvaise foi bato au na Congo ta te futa mai te courant te école te to za ba premier pays ba ici na masanga oyo ba jeune ba komela ba bombe ici na ba na ba otanga ba kombo ba ici na masanga oyo na Congo avant ba payer belé presque Afrique na RDC landa ba ici na masanga oyo e yana ba nemo so ko tali pembeni ya tipo na pembeni penda ya ko découvrir Congo mais tala le autre taba le chèque masanga na pays ya Congo ndeza ka cher ko le ba pays nyos mais kendo tala ba tuni ba souffrir ba ko mela bombe te ndenge nini oh jana comme na bombe oh ameri so keloko nini mais ce qui bien ça dit 500 francs 200 francs perte zate masanga za kisi moko bazwaka mai écoute za ko lobate baleza partout mon frère tozana ba mauvaise foi mboka na biso to lingani te yango moni Congo mukolo ko yinda mukolo nzamba ko ya boko pia nga raison dimanga batu bazo kufa na Congo bazo ko sa mfutema ngani te difficulté conjoncture mboka ni ba pesa muta bota ka mwana ba na famille bakisi mwana yo ko bote za bino na lo ba no vérité mon frère dimanga ngata na boti bana 10 ya bino ni ya fina nga na bino ba tumsuso biki nga na sala kate yo na boti mwana 16 na wale faire congé pananga bilo ngwango ya moninga mikolo chambre studio nga na reçoit roi wese et kokaka mettre tout bassin na bisa $1 pa ba fois c'est to senga ngona ta baroya kaka awe comment si baroya ndako na ndotika ka polele rideau exactement na pele na mbote ko nganda ko mobi bimbo la wat makam su fotalaka na biso vérité RDC eloko so bo mabiso esa boy danda ba mabo kilo mwana bina zana semité awale te loka baseli libala oleki soso melima sanga na tongo faka ndo vandela mwana congé on a écouté na libala est-ce que ça wale bana ebele babotami ya manka po kota bize ça te po mabo la fanda na ndaku mingi mobali ngapesa mwasi bisi na kota na osa liboka na tuta pilipili kota bize erupe foje nga sakana tala voilà naza ba question babaki na tuna yo ba baza na besoin po yo pesa liteya ba tu ba se retrouver na makambo yo lobaka ba question est belé ba tu ba bien tuna yo uti ba pate kitoko est-ce que makambo lobaka otangela yango osaka inspiré na Saint-Esprit to ndenge bon quand des heures kimoni est-ce que makambo ngana lobaka zaka libanda mukili so zaka na kata limukili c'est ça yango to salela yango numéro 1 de deux chaque mutazana don nzamba tele pas particulier ya misatu nazo songa boye omoni ko ba mwasi mobile na yeba nuni ndenge nini na nzoto to nelongi to na mni ko ba mwasi ata ko ma belo yeba na kate popo seku ekuba ko papa mwana ya kolinde ndenge nini landanga bien comme na olo baso yo kinga okobela na lobiana tala na je se pe boy yo ka bien omoni fi landa mibali ya banyama bazaka pe na zuwa lokola ya batu pona mona soso moka ngama tela soso mususu soso moka tuku na mbango bete lokwa kano pas zo bete pangabi c'est que domaine est privé avec zuwa parce que zuwa soso uti wapi akanga pe lopangu te naso bana ba shema nzambe ayebi ndenga saila mukili donc malem batu mingi bakansaka libala après à la l'aise faut moi si akenda libala sana mobala tonda mbongo or rien otinda mwana bena libala mbongo bino famille boko bénéficier mais akena sika kaka lokwa kasho mais na miso mwana bonga mais na kati mal à l'aise yokanga faut mena kena libala obo cholinga mais na zikima pona lingai mobile na motema moko o mwana ngana kikuku na kitoko
Tant que vous avez un place de matam et bima. Na mona mobile ya mutambongo akufa famille ba regretter. Moi na bisa baby et rose mobile ba lisusu what mais mo ko mobile azolo ba. Nzambe nanga merci longolinga na danger. So okolo kana. Na mona pe mususu mobile mobola kufi ba famille azolo ba nzamba délivrer. Mais yemo ko mata azolo ba mobile fi na ngai yo penza ke akei yo kama kamna oloba. Sikoyo nani sana raison. Concernant pesa yo. Vraie raison que nous n'en avions à la l'aise, qu'on sa motema za na kimia, batba mono photo vrai, yo moko linga yo. On appelle ce schéma. So comprendre nga, belle technique. Pour na mona mutana mbongo te ma gérer bana 12 na salaire muke ba koli bien. Na mona mutambongo bana misa tu ma kufeli pe danger tant ma kufi ndako côté désordre matika banda ku 10. Par rapport à mutazaki locataire tiki bana na affection oya mbongo désordre. Mais so ko ko semble babini so komi na mbongo nde nzamba yebio mala. Comment mutambongo malade ya kufi na ngo ya mukeo mutamubola soki no senga kisa voisin abiki bate abino bien. Question mo euti na mama mo azana bibo alobi na ana tu na oboye. Yende nga zawana mobali na ye aza débrouillard. Mais bakomi na bana 5. Atikela ke 10 000 ase alembi asani abo malibala o a continuer. Ba 10 000 mobala pesa ka ye asala ka wenja ko trier akota akendo bomsa mbongo na carte sa mobala yeba. Na place asosa somba ya 10 000. Akendaka wenda sombi ndunda sombeli mobali soso balabala kwa 2000 comment ni 2 morceaux mbongo musa koti na carte comme ça ce mobile lingaya ala lisaba na 20 pour batimbe la tege ka mutale soso ntokande bango so baliaki eza chema ko kolisa caisse po namona mabala ngo ebele ene mbele misu kote ko boti sambango kote ko gangela mbango mais ko pesa makao makasi basi balinga mibali pona bomengo tende mabala bajipe kabwana te basi balinga mibala partir la vérité ozana ngona mukio zo kana pia kana isem mibala le so kaza pia ka solo na masinde mususu so kazi mbongo pe e solo nde mususu comment banyonga mike ko kufuta te mais ozo gangela masi trop et puis au bala été kanga lupango piate ndeko moi ça ya kotala ye mobala zo silika na linga bango ba ya wate est-ce que bala ye erreur na zo manu ba schéma yo kanga bien au moins ni mobile frère mobile il faut aux ana autorité ya posoma kamutu à moi c'est en charge nanine zanga tanyo se me bomba daka fufulo kwa bomba ngakuta moi sina ngana liputa karata sena ngo 4 ans mais centaine okuta mama utaki mboka boni matame bimi boy azala nzoto mikia kokoka munene pe akokoka ndi yango libala kolinga kate moi so bali ata pa ko fanda pa na bino o transfert na kolia na sando bando tonda te boko madena ye ako manke yo na mona ngo ngana mona mwasi na kata lupanga babokilo mais bazo pesa valeur donc otali pena mobile na azali na famille mobile balala na chambre ba pesa bango mais mobile wana bo makanzote po mwasi ale na mbonga batute ya yemoko kutu bandere mobile ba komoko senga masi ticket mama na kende wapi we pesa nga ticket ko 500 o mona bité zo 500 yango taba zo kende mwasi ya tumela ba watala te ba fanda pa na bango solution zo pesa bango ticket la ticket sa mutu mala mais yo mobile o na mwasi pa na bino bozo fanda collier ça ina nozo kokate tala ba déclasse na mona basi ebele mi bali babala bango te mende ba gangela bango ndire chauffeur na fola otangine la kali bosonyi na ko pointer yo o saka nanga pecho pasinga le anga pona silie anga ye boni mobile abo risque pesa moi si confiance lingai na vérité ko fungola motema fi na bino ko bonga na mona mobile atanga takuta na moi sa lingai makasi balinga na vérité mapambole ya bato bazo kama comment il est tra comme mbwama affection bolingo na kimia ezo timba checking soko si moi sa lingai na motema moko fungoli motema po lingiye ako peso ba direction mosusu yo moluki mbongo ye coaching bobongi ke bana système au 100 000 okosa moi si 50 mobota ne ba ata yebite mapambole ko ya te limanga elle va la bongo to zatale belé 100 000 ayena kosi mwasi zone 30 000 tana caisse ba kosi maman salaire ba so ba pesite et puis 50 000 pona po kwa kendo sepana ba ninga me minerva la bana za tengu la kisa ya ta 100 000 ngwa mona pimela e ko zata bien ke ola ka 50 pese mo bombi 50 sa yeba ngam na te ya yo tambwa na nzambo mona vérité comment muto zane ti bo kufa na vio bano kosa fami bana bakoli pozo ke néglize nzamba sala nzamba ko sala ta ndeko oza sase ayo moko kolesa mo sinzala lebeza la volonté na ote e bele bale saba sinzala na volonté na biso abala biti na bala tabala ka poche pusani so tuni ba critère di bala yebité moi ça revendiquer trop na ba vérité comment na quartier côté yo o yo zo so na ba voisin
Moi ça bima le bano papa ya kana aboni que na so ya ozo gangele na miso abatu mais autorité privée numéro 1 après yoye mais aux ba film sur na quartier tu vas manquer respect ndengeni au moins ce que Moussa ba mona ke tina te et puis que moi si moko pamba pour mbala gangela ka emi mingi or vraiment bali na miso abatu pesa comme si honneur ndimanga question monsieur Outi na matonge papa na otanga bakombo na bango te alobi boye alilandaka yo mingi azana besoin conseil na yo alobi mwasi na ye babota bana mi bale basali 4 ans de mariage mais akangi ye na mobali mosusu sikoyo ezosala pasi akabwa na ye to atikala na ye wana volonté na ye soki aboyi ye asali bien soki atiki ye asali mien ocomprendre so otuna problème ya koboya ye wana oyo baboya eza nini biso toyebi ka version ke mwasi akoza infidélité mais infidélité eyeli wapi tanto mpe eyeli mobali ndenge azalaka na ebandeli na mwasi eza subongo te ntango balinganaka bandoke voyage ti mwanda turo mobali akomosuka na kasangulu mais mwasi aza na posa bakoma ata mbanza ngungu tu wana eza bariske moteur se refadi vitesse bandole mais moninga aza na posa bokende voyage ya musika alors fo yeba nazoba nde makambo mike wana oyo nalobi so oyoki ngai yango mpe moko ya makambo ebomaka mabala yango afo bala talaka kilométrage koma ye mobali ya 60 ans okende olinga mwana ya 22 ans koma yo mpe mobali ya boye na te linga oyo bozani yaji moko mpo oyo oyebi ndimanga mobali mosusu neti tala makambo naloba ebele oyo naloba yokanga omoni mwasi zala na lese solaka neloko apiri yo kotransferaka mwasi te lokwa nyongo na quartier adefa loka pina bibamba adefa papa nani yana mwasi musoka aleki boye lokwa nde bombe na nsima mama koko na kofuta kaka bakisaki banga mungu foge tala ngaye yo moninga nakenda kofutelaka pembeni na libongo mpo nakendaka libongo makolo mbimba eza bien naninga mpe pembeni na boulangerie mpo mapa futi toza na avantage nazopesa baperimetre nga bana na nga bayebi ke papa oyo tozalaka na poto na ngola to wapi po bana nga meme na molunge baka papa longo atricot po fufeleki moto azoka na kati molunge yo charge bombi yo nga nazalaka nyonso me bokala fufu te nga eza interdit bokala esila wana pena koma na bande rouge mama nazanga tu me bokali te po yango nde esaka libala eumela nete soso comprendre et puis eloko naloba eza boye mwasi komisa ye député akopostule yo libala ebele bayebi te mon frère ozotikela mwasi mbonga wenze ozokomele na papier ondira kobunga o libala koumela namona bango or mwasi soko beta kopo tala okobala mwasi ya manevre yabiki mobali nanga aza piakere mokolo kozwa mbongo osimisa ye bonus so pere mbongo 27 000 pesa ata 25 000 akamwa tolamba nde bandika alambaka mayebo 25 000 mayebo seke mbongo kotika lebe ebongo ya kotikala tiaka atikanga boye omona mwasi ya kopostile oyo na lopangu sa oyeba avant kende wenze omona deja no baninga na nyonso bokende otika nga na wenze mpo amemi mbongo ya malonga ntango akotelema ye moto akopona te baninga nde bakoponela wilki koza oyo te ezaka mabe eza nde oyo wana ezokamwa kaka bopesa mbongo omwende akomi deya prete ntango bakosonga na ndako omona moke moke bosombelanga jino ntango amela sika omonaka baninga touti wenze omeli yo moko tikala biso nda ntango atika bao ndako omonaka bando opusela ye nini moto ntango bakopusa moto yatindi bango loko bakenda ye wenze na mbongo malongo bameli jino bakomi baboyi oremarke mpe ntango amona boyale bandima moko mobali nanga kutu alaki ngalo bokuna koya na 50 000 nasombaka ataba omona mobali ntango ozoya bato bayebi yo te bambota loku azokama euti wapi nzoka nde mama postile po opesaki mbongo ya malonga koma na niveau oyo bapostile yo ena mibala bekwaka maboko makasi koleka makako bakausa na oyebisa yo donc ye asepelisa mwasi kaka ntango atiaka litoi banda mwasi akoma na ndako babimaka te ti bonane kaka bomela masanga mpa maya kokona koya kofuta ata mbwana senga bafungolake na butu papa mwasi akoma lokola makoko nga rien mwasi fo ozaka na temps salelaki oza mama abana melata lokola basali banda mpo miso nange beba te ngata na oya bwena kuto deya osobetaki robe wana kosan barobe chere ezaka mingi na esengo te barobe atombola ba 500 francs oyo eboyaka faire nde ezaka na bavantage oyo epiaka bapose ebele oyo epiaka lokola bafulufulu ya masanga matiaka dose lokola fulufulu kotala bana ta baesisi te lalisa bango afa oyo ateti pesa efalium nangi na ye nakuta piste netre
yokanga bien so moni mwana moko azaka soko yeka muke muke kanyi mama na miyoyo mama mwana na soko mambanda sa oyeba mobala mama butu beneni olala te yo ngani kaso na yeba na tuno kuta mo ba onimba comme ça na mama yo yebi na j'aime ça tala on a appelé ça périmètre yokanga tala moninga bana teti boko kende congé pa ya boko songa lelote bokende vous avez ça marché on dit ça somi faut vous en ebele pour même cercueil pepele zakera hein obi non na loba wan faut hein il faut à chaque année faut yo yebi et amboka fille mo azaki ngasani komole Nathalie alobi azala bana 5 mais mibali bakosa ye makasi na vie na ye ya liboso akosa ye abotisa ye bana mibali asundola ya kima ya o mususu la boti tata bayaka ka bakosa kasali nyonso azokoka te bana vie apasi asala nini alembi vie mibali alinga lisusu te to asala nini azala besoin conseil problème na ye ça koboya ye wana so ezalaki moko bien mibale misatu 4 eza so erreur ya mibali te comme erreur ya ye mwasi landanga bien eza nde mwasi nde aza fautif ayeba makambo na ye nini alobelaka mibali etindaka bango bakima eya na mibali misusu baremarkake soki aza na mbongo yambaka ye différent soki akomi piaka yembeli différent namona yango nga nalinga petit moi mobe era mbongo tanda so yambanga koyambanga na mukongo ndire na chebi na match mais toka nakomi piaka na seke na mikolo nde na uta telika elobeli na nga kolemba oloba noki mama ba tokota le avant po na ko mukongo pepa kasi na timbeli ke aza ko inda déjà mais faut information au moins ça venir te nazo bana ba vérité mususu pesa la moi sur mone kitoko makambu bien mais langage venant nyoka mobala robota no bana mais okoka na mibalo ba bomba ba cité bazali e basa ba bomba mibalité bazali oyebi piaka muke mwasa ko batako lobo so kamwa likam na lobino ya pete fa ganga bayoka mobata ko mona o mwasi vite poa na yebiso ya na basi misusu so moni mwasi ba boyena mobali moko mibale misato yasu mibalité mwasi ba vérifier bien ana loko mo mibali bakimaka vena nyoka ya na mbasi misusu ba bomba mibali pana bango ba ko discuter mobala sa bonga comme na commune tazo sakananga binde to bomba ka pana biso lupanga na pombe ka ke avant mobala comme na moi mbongo ba bomba na famille moi tama zo tala bolingo peso kitelo kwa bido eto boki bolingo sila malembe or vraiment si bomba ka ba faute nyosa mobali liboso ba tufanda nya pesa bino mbale loba akoluka o partout atakimiyo aba o mwasi a vie eloko boma bino munoko polo bakosho na muniko kanisa tindio malamu pa bomelo libala pe akomokosa na ibaki te asilikande mabebo kasi mto bebe senga libala soko tinenga na lo babongo te nemaka bebebi te koma libala bokutana ba quartier na mona kango yo yenga na yeto kutana ba porte ba locataire to salika 1 mois to 2 mois obando pesa nga conseil na libala nanga o mobile na ote mobile na pe kuna ndeko yamba mobile no penda ba mbaki bongo te ngalo okokate akomonela ote oyoki conseil na bande botika na sima ba coach o diabo o meka be pa mobile to libala ekufi bere ndimanga batu na batu basala libala ndenge baya notre montro langa na ba mwasi nanga foza na comportement bandumba mais n'esprit ba sianda ngali ka mwasi te na tongo nyanta ba na poko nyanta ba na duze nyanta ba ata ezate que nous sommes basés sur ma tête ça dans 500 chakango modèle tongo modèle na poko modèle ngana lingia fola la chakabote chabote on dirait tonga tobi mais comme on dirait vous les bêtis copé et baby na ngana kuto bongo ça c'est moi na kuto rouge à lèvres ato l'invité ça me rouge à lèvres to bolinge mati ma koko bo pesa mapa tala na so yo kanga bache bele so ndika komi boye kasi pona bana yo ngana balaki bana to yo na bana ozaka mobala soko ya akoti na ndaku mwasa ke ezate na miso batu mobali soni akendo fanda yo mama na alonga na kukunye nga écarté omona muke na kosi naketa no na benga masa na ngaya wa nake ufanda na so tamu pepe na sola tena mwasi akabri akonsolenga koma kama nazo mona za kwa mangbanze eko mangbanze na ndako ndako ni ndako mangbanze tena so ba vérité yana basi msofa na ndako boye na information komi mabe ko tuto basani pa ndako beta yo pa ole kana poanye kana zolo pembei na yo uba yo kae na zaina re ya olingo nimba ka kolala na lerote
kota lala mopanzi kuna kota asubaki na katikati nando elongola ndaka komi lokola ile ngandaka boye nakosaka babenga réunion nala na musala yo nalo bana bashema tala yo kanga mobala alinga bamanke leke ebele tata aza na mbongo te tia ndako ya petit vrai mwasi akotaka banyongo sa mobala ayeba sa mobala aza mabongo makasi akokofunda te kataka yango na bambongo ya wenze loko ozotriaka yo bishema te na opesa 7000 fana kuta kaka oyo bana bakosaki nzungu ya fufu tolazaka atia pa donc okati mbongo futi nyongo ngai alingaka bongo na ya boye ato defaki soso 1000 fois kosanga 4000 bien et puis eloko bomaka bino basi bazanga entretien bamba mibali kasa mone na sacha viva na maboko ya kilo ndeki mobala zimbongo koyambaka na musika kobelelo ndiro ti voyage ya musika so bala za piaka azotala ta na misu te kobala kopesa bato mbote ye pa azotala te ka akosaka fundika yo ngata na hotel oyo indisi ya mabe ye oyo tokokoma ne rond-point ndenge nini okolongwa na quart de finale yo moni ngata na botino bana 6 oze kenge te na kokima yo na kabeli yo bana est-ce que nyonga tanga botaka tandwaka na bana pembeni kota kendaka bimaka wale te babateke mama kuka ucho boti batunake bana sakana yo nakobima mama nyoka nasi na boti oyo ekoya eya moto motu debriller nga so osalingi akiai na tikai na ndako sa akiai na kimi yo nga tomoni nga kovo bomanga sili nakosepa no mwasi asolo yeyo tala blessing na Mathieu alobi ana mobali babandane na bomwana me ekokoma na ta moko mobali yango asalaka te malingi tata moko mobimba mpana bango balingi basepene mobali wana alingi bala ye sikoyo aza na équation alingi jeune garçon na ye mingi mais côté o famille elingi abala tata ana pesa ye conseil te wana eza ye moko wana akopesa conseil te conseil sine esala kote motema na etindi akende asepelisa bato te asepelisa motema na ye kote motema na ye kozala kote kimi ekozala nga mpe napesika conseil wana asalela bongo soki asepelisi bapara akoyi na échec bango bakosepela na papa mpo na mbongo me ekozala mal à l'aise ndeko ngai vome nakende feti na goudire oyo bato batiolinga me nakoma feti ntongo asa makolo pasi ke nalata sapatu na defi ya din oyo ezokumisa ngai na mosika me na makati nayoka makolo pasi na boyi tambola na eloko oyo yo moko oza nango asire ndenge naza ngokomona ngai nalie ndakala okuti ngai na pondo ya maimai ntango yo ozotyola nazangi mbongo nzoka nalambisi yango na peti ya posa na ngai na ntongo matama ekobima yo lie soso tobeti maboko me nzoka ndoli yango ya nyongo mokolo kofuta mwa ndenge koswana sante eza te kongo oyo naopesa conseil vi kotala bato te kobela estoma koyoka bato te mpo batyolaka kaka conjoncture ya congo koyoka te tala oyo ozosala mosala ezopesa 100 francs nga ata napepaka nye tyolanga me ebimisaka sache bana babetelanga maboko na atata lokumu zoba na vi aza te eloko bomi bino bopesi matoi na biyokayoka bokomi na susi comme si nzambe asala bino ya nyongo nga nasi na ya mokili nasi namoni oyo namoni nakufa te mafu soki naza nzambe azwa lokumu soki nakobonga etali ye lokwa toza atikanga na salo na osala na defisana ninga mpo yokanga kilo azongtiselanga nga bato kutu babotanga na zwa elongi na bango nyonso baloba nayoka te kaka yo osaka na nga apesa shema nga moko nayokelaka nga d'abord nga no nazaka na ranki na nga nga moko nalingaka nga te mpo nga moko atyanga na retard oui nga atyanga na retard oui nga na nga tozaka place mo mpo nzambe asala biso me tolinganaka te naza bana batala makamisi na babiso so na biso opike krisa ese obike nga nasilikelaka nga naoyebi so baverité ndimanga ndeko na nga tala nakodevelope jour mosusu oyo nabomi mpo tala omoni mpe oyo mokili fo oyeba ke premier conflit ezaka pembeni te yo moko oza premier conflit yo na yo boza mibale na kati ya yo bozodefendre yo yo moko ozalaka kolo yo me yo moko oyebi yo te oui est-ce que oyebi yango neti nga moko kolo nga me nayebaka nga te me nazaka na nga po ti nazokola nalesaka nga me ti nakolaka nayebi te elongi na nga mpe konuna na kozala jeune nayebi te nayebaka na bafoto ya 2001 na 2021 me nde nazokende ti nanuna nga moko kolo nga babombelanga nga nde nazokola sefe nazalaka nga te namopaya na kati ya nga badefisanga nga
comprendre on a biso wana so comprendre que même comme na loba donc on a les bino vraiment invité na loba nini bo s'abonner massivement la chaîne na biso Bat télévision. Hein? Bat télévision. Bat télévision. Donc tous ensemble donc na lela bino tout fort vraiment base de la petite base. Mais question à souka babi est-ce que vous avez en place moroté oyo okosangisa bato sorte église ou place bato bakolandaka mateya na yo te bato kosangisa ezaka nde bino boyaka eza lipamboli ndenge boyaka yango bolakisaka taka nde basa déjà plein art ntango mpe elekaka batalango mpe ka na ndenge wana bato babengi nga na babisika ebele na baprovince nalobi tous les provinces ya congo babawele basioni bao toza na lukula mbanza ngumu kisangani na bulukavu soki wapi na lubumbashi soki batia yango bato batondaka plein neti église grâce naloba yango chaque fois ndongo moninga naza na nga na role eloko moko te nazoteya bino ka message yoyo kasalela église ezaka ntango tokutanaka te église eza motema ebele basala bapriere ya minene me batambolaka na ndenge nzambe asengi te na miso tobanga bango comme si baza ya nzambe na vérité nzambe alinga bango te me na monoko batonda na baverse ere bato mosusu bapriaka tokuti ye nya abimi nya ofingi yo so bacomportement ne na moi eleki moto aki église baza tala ebele combien bazosambela ata partir bato bakendaka église ndimanga ya moninga so toza na bandika priere aparla alangi nakoma simba telefone alinga yiba te nafungana luisa suka parla alangi oyo keba yo omonda kwata oyo yeba parla alangi toyoka va yo batelefone ekenda oranti molimo ekende yango tala naoyebisa voilà va tosisa Patrick Kitoko pesa biso elema tokende na régie bo tokuta Kitoko Patrick Kitoko pone élément na wana boti kotala ezali libala ya famille ya couple Tuzolana donc voilà donc minga olobeza te bon na image donc libala eza eloko ya sengo boti kotala ezali mariage civil mode de la fin na yo na bambote na numéro na ko mode de la fin saka ke bosekaka 0 te po abima chiffre lokwa bolole po basengaka te po azanga tina 1 2 3 tina 9 obetaka tolo te boleki 0 na valeur eri bokendaka bakopi na bino boboyaka 0 mais ntango bokenda kosenga mbongo bobengaka 0 ya na nsima po apesa chiffre na bino kilo waza na matoya yoka nalela bino tout fort vraiment toza ensemble numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment botikala malamu nalela bino tout fort les grands champions na Autriche Wumela ndeko Tyson na Vienne base la personne mbote na Eric Manzaka nzete Malili sans oublier Yemoko Serge Leboa na Papa Emmanuel Miuna Wumela Nicolas na Braza na ndeko nanga moko Marco Loco mobala blessing na Irlande base na yo pende konanga Eric Wumela na yo cameraman na biso kuna na base Patrick base bo talaka donc batutu bazawa tole pete yango wana donc so yokinga schéma soko moni na mboka we ezanga bilanga moninga lambi pondu sera kena buka ngo na mboka pe ya pembe na kosi omoni Congo kotalela makambo pe ezo tia biso na kakate obele soma talela yo moko bimo kendo lukela lipa na côté nini soko mi pesi yo moko contrôle lukela yo te soko ndo simi sa pa bandeko ke bazo lokwa nyongo okita matama neti pine sili mupepe okufa kotala kanti balie yo oya mboka moko na biso bayokela ka mutu mawate Congo ebembe kutu bachola bongo yo mutoke matanga so tele bemba tombo na maneti patala benjoka kena poka critiquer kufaki mabe attendez acha kelongi bino bosakana vraiment zamba pambo
Voilà, tokomi na suka bambo théâtre na toke na Afrique du Sud Stéphanie Adasonde na mwasi ananga Maputo tomoni Dudu Mosoni ka na Afrique du Sud wana to boze belé abonnez-vous massivement na ba télévision et bo liker bo aimer bo partager na Londres na moni Ben Panzu Olivier Panzu papa il est papa na next Luseka Numwangi na kati ya France na moni Esther Kiese da kati ya Suisse Olibe na kati ya Canada na moni Trésor Mondari Chico Lubanda na Canada. Donc voilà Luseka Numwangi boze belé obolinga Eric Demoka espoir mbele na kati ya Luanda na kati ya Mwanda Miguel Batouambi Ballon d'Or notre boss et tokutani prochainement sans oublier Bana Matadi hein? Merci Miguel Batouambi Ballon d'Or, merci pour cette chaîne. Donc Bat Télévision, on a s'abonner déjà dès qu'on a cette émission. Hein? Donc on a s'abonner déjà donc Bangouna Bat TV. Bima. O bazo kanga image ça la mabe. Panzana. Fongwama. Bat TV puissance.